partir dans cette contrée lointaine que j'ignore encore, là où il y a la paix sans peine, mais pas avec tout corps. Il y a une louange qui ne s'éteint avec les anges en adore. Je dois partir dans cette contrée lointaine que j'ignore encore, là où il y a la paix sans peine, mais pas avec tout corps. Il y a une louange qui ne s'éteint avec les anges en adore. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle. Je dois partir sans vous prévenir, pour vous faire moins mal. Je dois partir pour ne plus revenir, ça vous fera très mal. Je dois partir, je dois partir, et je pars. Je dois partir sans vous prévenir, pour vous faire très mal. Je dois partir pour ne plus revenir, ça vous fera très mal. Je dois partir, je dois partir, et je pars. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle. Dans ce village, je ne suis que le passage. Il faudra bien un jour tourner de page, et ce sera la fin de mon voyage. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle. Et ce jour, Yes!
Papa tokende lisusu epai na nani yo mokilo sambo yoka kolela motemo ezoki mingi kolo Yesu yo mwana na Nzambe yo nde mitema ya basantu etalelaka bayaki na yo bazongaki pamba te papa malamu oyebi olata mpasi ya bana ozali moko oyo aza na makoki ya kopesa biyano na baike na mbala moko oh Yesu yo papa malamu Yesu Nzambe ya solo ekimelo nanga yo Yesu izoli nanga etangi oh Yesu akomi na suka yo pizoli etangi asina motema nakaba lisolongo na nani ata nayebisi moto akokokoma te pasi na motema miso ya moto ekoma ndenge nini naleli lokola Yohane na Patmos nani alinginga alongolanga mpasi oyo naya naleli bangusanga maya miso Yesu mwana Nzambe motema na ngai eleli mingi nayebi ozali nkolo elika ya basantu nyonso motema epona se yo nkolo ya bomoi na ngai nayebi ozali nkolo elika ya basantu nyonso motema epona se yo nkolo ya bomoi na ngai oyo esalaka ngai pasi na motema
bamemaki yango Yesu mwana Nzambe bikola na mosisa oyo nyonso elelisaka ngai zala papa nazala mwana ngolu na yo eboma ngai minzoli na ngai papa etangi mingi na bible mpo na ngai bilaka esili toninye nagangi yo secour mongongo ekauki ngai nalingi nayeba nini ezopekisa yo sala soki mpe lisumu loba natubela kompasio oyo nazokoka lisusu te soki mpe ababoti to mpe bakoko na ngai Yesu banze kulusu makiloso paki mpo na ngai tout est accompli maloba na yo poni yanga likambo Yesu ezangi solution telema moto ya suke elikia ya basantu nyonso ekolo na ngai mokonzi nanga nayebi okolo Yesu ya basantu nyonso. Nous présentons nos très sincères condoléances à la grande famille Colocota ici présente pour la disparition de notre chère maman. Et la table aux autres, le moment est pour la photo, c'est convoqué de la mission sur le colo, afin d'honorer la mémoire de notre chère maman, pour nous prendre le temps, après, dans la salle de Téléranou de la politique de l'État. Et là, c'est le cas de notre chère maman Marthe Colocota, qui entre dans la salle de Téléranou de la politique de l'État. Nous verrons avec la grande famille Colocota qui se présente et nous vous présentons le message de condoléances de la part de la Polyclinique de l'État. Ok, merci pour le faire, madame. Une fois de plus, la politique de l'État baptise la prière de ce jour avec la grande famille Colocota pour la disparition de notre chère maman Colocota. Liboso était tout dans le programme de mission. Shalom. Programme est élaboré. Pasteur à l'église Crisco a l'aide service à la matière. Au moins tout au plus au moins 15 minutes parce que bonga susu ya kurekisawe kozala te po bililu mususu ezali na paradiso. Alors tokosenga na pasteur ya Crisco amilengele po alendisa biso atane puisque au moins 15 minutes. Et en plus de cela libota ya na biso oyo azali mama Marthe. Alors bakopesa biso mwa biographie ya moke na sima yango tokoyeba ndenge nini ya kokende na cimetière ya Paradiso. Merci. Akokele mapona koya kozwa micro mpona kosorte biso na ngonga moke mpo toza kowelisa ntango ya kokende na cimetière Paradiso. Merci. Exhortation. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa. Merci pour la paix, ça nous sautant, nous et nous c'est le qui nous que dans mon père, nous comme nous pas
maman na biso ko asi alali ye lisusu te mais biso batoto za na bon moi lobaki ete na kati na circonstance nyonso toyeba kokumisa yo eloko eleki na motu ya na ntango ezali loba na yo yaka moki oloba na biso likema na biso ezwa kimia esimo osalela ye toete na maboko na moke osalela ye puki azala topamboli mpona moko na biso ya monguna satane kolingaka kotobe biso po tokapte message oyo te tozangisi yango makoki na mbuyo na mpona yesu kristo nazarete totiki esiko nasi ya kokambami na yo kati na kombo mosantu na yesu masiya tosambeli bongo amen. Merci, bonjour à tous. Qui m'a Yesu Christo ezala na biso nyonso. Amen. Nazana 10 minutes qu'on a exhorté. Bible lobi nzambe azali maître ya temps, aza maître ya circonstance. Et l'autre côté ça les maka. Ce qui nzambe permettre na Mama Marthe. Ngana za pasteur ke kopema. Parce que yebi kufa ya Mkristo, kufa ya Mkristo eza etumbu te. Kufa ya Mkristo eza bilaki mabete. Kufa ya Mkristo eza délivrance. Abimi na mondo oyo, mokili oyo. Mokili oyo ya pasi. Mutu moko te akokima pasi na mondo oyo. Pasi te. Soka kuna pena poto, pasi eza kaka. Pona nzoto tolati. Sino mtato zana nzoto oyo, ezobenda pasi, ezobenda souffrance. C'est pourquoi Nzambe na mabongisi na ye. Soki atiki moko ya bana na ye akufa, elingi koloba a délivrer ye. Kolongola ye na mondo ya souffrance pe ya pasi. C'est pourquoi Bible lobi na mukanda Apocalypse oya kolonga Nzambe akopamusa ye binzoli. Mama Marthe oya lali ya lelo avana te mke a marqué église mobimba ya Kristo makiso. Nini a marqué na mo église mobimba yeli ye 15 heures asi ya première vente. Et donc a mibale marqué église na biso pour bolingo Mama Marthe pour na bolingo na epa na Nzambe na église eza mabonza. C'est une maman boyebi ndenge azalaki mosala te mais aza kozanga mabonza te. Et puis mabonza na ezaki nini? Mabonza na ngande na zolia ya azalaki kuya toujours na koko na église. C'était très remarquable. Nini Mama Marthe azalaki koluka? Si mana nyonso mbongo kopesa ye ezalaki te. Nini Mama Marthe azalaki koluka? Tango aza koya moi ata mule noki ya kukata mula akokoma mtu ya liboso na kati na église. Nini oyo Mama Marthe azalaki koluka? Tango aza kobuka ta koko moko aina mona église pour apesa mabonza azalaki koluka nini? J'ai compris quelque chose. Mama Marthe azalaki koluka na suka ya nyonso oyo asali na mondo oyo. Suka ya nyonso soki azwaki mbongo na suka akozwa mbongo, soki abalaki na suka akobala, soki abotaki bana na suka akobota bana, soki azwaki ba titre na mondo oyo na suka akozwa ba titre, soki ayebanaki na mondo ya service, soki na suka ya vie na yo oke kukutana na Nzambe, soki na vie na yo na suka ya oyo nyonso osalaki na suka oke komona Nzambe te, laisse-moi te dire que tu as échoué. C'est pourquoi Matthieu chapitre 5, la verset 8, la Bible dit ceci: heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Bible lobi esengo na ba oyo mitema na bango ezali petwa ne bakolaka lisumu ekabolaka mutu na Nzambe. Lisumu ezalaka nini? Lisumu epekisaka Nzambe ayoka mutu. Lisumu ezalaka nini? Lisumu efungolaka porte na munguna o babekisaka na Nzambe tubela masuna.
kokota église eza bien la nzambe na motema oyo tondi masumu otubeli masumu na yo te soki liwa ekuti yo lokola mama Marthe okokutana na nzambe te ata babengi ngana yako te sikoyo awa nazoteya mama Marthe te po oyo esengelaki tosala mama Marthe esalemaki kufa mama Marthe mutu moko te akoki koswanisa moninga bana ya mboka mpona koswanye soki mama Marthe akufi lelo nzambe ndalingaki akufi oyo esengelaki esalema esalemi. D'ailleurs, ça c'est l'honneur. Et ça m'a bé, yo boti, yo mandi kokunda kabana. Mokolo yo kokufana na kokunda yo. Baye kokunda yo, wana eza lukumu ya mtu. Oye c'est que tout ça la maman Marthe, et ça les maki. Mais ça na ça mukano na ye. O tozote ya wasikoyo, tozote ya pour maman Marthe te. Pour azali ce soir wate. Maman Marthe n'est plus ici. Zote kawani na molimo ekei epai ya Nzambe nzoto utaki na mabele sikoto zoto ndekozongisa nzoto na mabele. C'est pourquoi awa tolobi bonjour maman Marthe aza awa te bo basala ka cimetière okende kolaka kotika ngai te kanisa kangai ozoloba na milimo mabe kuna po mama Marthe musali ya Nzambe mu Kristo ake kobema na lola oyo c'est mama Marthe te. Soki nazoteya ezali pour que otala likambo oyo ke lelo eza mama Marthe lobi ekozala yo soki ekuti yo na motema etondi masumu okomona Nzambe te ya mibale oyo ebebisaka motema ya mutu ezali kozanga kolimbisa soki ozotambola na pression ya kanda na motema na suka okomona Nzambe te. C'est pourquoi Bible lobi asambie nous d'offense yo yo boya kakolimbisa tika na ebisa yo motema na yo kokoma petwa te tu dois pardonner yebisa za pembe na yo tolimbisa naka ya misato ebisa ka motema mutu ezali komela masanga Bible lobi na mukuse tika na ebisa yo soki ole lituma batetela bazawa soki ole loso oponga na Jesi ole yango ekokota na libumu na yo ekosuka soki omeli masanga. Écoutez-moi, pourquoi Nzambe a masanga? Parce que masanga c'est un élément envoûtant, mystérieux. Soki omeli masanga ekokota na estomac, après kokota na estomac ekosuka na estomac te ekokatisa eke na niveau ya âme, loba âme. Ya mwana komona mutu soki ameli akomi clair. Akomi clair parce que âme na ye ezali affecté. Je vous dis masanga eza élément dangereux. Oyo ekotaka ti na niveau ya âme. J'ai un grand frère. Mokolo moko asilikeli kata muna koma ki na ndako nena za mopaya. Sikoyo lokola Zakaria timide ake ameli masanga alangi. C'était terrible. Pour avoir courage. Pour la ligne et affecter âme na ye. Bible lobi batela mutema na yo koleka eloko nyonso parce que na mutema na yo nde bomo eutaka. Ame ya mutu nde kukendaka kosamba. Ame ya mutu nde kukendaka kosamba liboso ya Nzambe. Lame makoki ya kobatela mutu kisi ya kolata na loketo te ekobatela yo te. Tika na kisi, tika mondoki, tika kokota na mondoki pe na mayele na yo. Soki okoti kisi c'est l'idolâtrie. Mutema na yo kolakela mabe. Soki liwa yo kokuta yo okoza kokenda ka koluka Nzambe. Nzambe azozela pe yo. Mokolo nino komanda koluka ye. Nenge nini motema mutu okiko koma petwa. Kisi ezaka kaboko. Eza maite tika na sabino soki mai esukulaka mbindo ya masumu mbele bandumba bakukota bato ya liboso na bokonzi ya Nzambe parce que bandumba baza très propre. Kisi ya kosukula motema eza nini? Eza koyamba Yesu Kristo.
Soko ya mi Jésus-Christ na kati na vie na yo comme Seigneur et Sauveur. A continue kokoma mwana ya Nzambe okoma lokola ya Nzambe. Alors mukolo kufa ekozwa yo Nzambe akoyamba yo. Okozala na esengo parce que okokende développer makuna na lola. Awa na lobi ko ya Yesu Kristo. Na lobi te kotimela lingomba. Po bato mingi basala ere. Soki oti elika na lingomba ekolekaka. Nyonso ekoleka. Tika ça yo. Lingomba ekokecevoir yo sauver yo. C'est pourquoi les gens vérifient motema na yo. Nani atondi na motema na yo. Posa ya masaka. Ni lesa na motema na yo. Kanda. Ni lesa na motema na yo. Bikeko. Bondoki. Ni letondi na motema na yo. Kufa matela na mimi. Yo oya. On comprend nous au mayele que un jour. Ngape na kulala. Nzambe abanga kamutute. Tikana ibisa yo. Basi kitoko bazokufa. Nzambe abanga kamutute. Azotikela mwata. Circonstance oyo esalisa yo. Oluka Jésus. Obateli kido ya moto. Soko kido etengami. Imaginez déjà okosuka wana. Soko kido etengami pasteur Faustin okosuka wana. Na libulu kobima na nzela. Vandanye tala vina yo ali oyo ona ya kokamba vina yo oma na kotala okosuka lobi wapi. Tika Nzambe asakisa. Toi incliné bitu na biso poto sereki. Oyoki liloba. Dis quelque chose et pas Nzambe. Libisa Nzambe libisa masumu. Poto na motema na ngai. Tobondele Nzambe. Tu es le maître des circonstances. Aujourd'hui, il t'aime à la Bible et tout le monde en a dit. Tozani aho parce que toko kite. Oyoki la biso mawa. Olimisa mabunga la biso. Pepo peto la mitema la biso. Salisa libota. Salisa l'église. Salisa ma voisin. Salisa ma connaissance. Ona ngongo yo to sentir to perdre mutu ya mutuya. Tozwa kimia kote bana yo. Makila na Yesu Kristo ezipa biso. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Merci pour moi le message ensemble les exhortations du toko. Nous sommes sous la monamie qui a pour nous ici. Liboso to ça la tour ya cercueil pour autant la biographie sur ordre ya libota et pesa ki biso pour toi ba parcours ya maman la biso Marthe. Maman elle a dit à la kombo ya nani ni Sangani le 6 juin 1955. Celui tout ça va calculer rapidement pour se rendre compte que maman Tibiso a 66 ans. Originaire du village Yanjasangi, province de la Tchop. Maman Marthe abotama na papa na kombo ya Longanye Kolokota Lazare azana bomoi pe maman abengama na kombo ya Yoa Lisala Janet asi akufi wapi azalaki mwana ya misato ya papa Lazare asi atika bisope wapi babotaka nae bana 6 3 garçons et 3 filles na kati na bana 6 wana mibale bakufa basi mibale bakufa seki batika la 4 mibale misato na mwasi moko. Maman Marthe oyo atiki biso na mkola lelo atanga na école o babenga na kala franciscaine o lelo to benga ngo mapendano wa pesala iso maman Marthe lokola ba maman nyoso azalaka femme ménagère mana ko batela libota pe ko suma misala ya ndako. Maman Marthe oyo atiki biso lelo abelaki na ngonga mulai penza. Après Kobela la Mouamulaï, un certain 24 octobre, des Zambiens se pela qui était à Maman Marthe Rekapi. Na beaucoup se wanande biographie ya Maman Nabiso Kolokota Wasinga Marthe au Libota et Pesa Kibisu. Si ma kotanga biographie ya Maman Nabiso Marthe, lokola ngongezali ko presse biso poto zo la pénalité de la cimetière Paradiso. Sur ordre de Libota, Libota est le moyen de sous-bota là, parce qu'il y a un abisso et qui, tout le monde a même époux dans le cimetière Paradiso.
pour tous la pénalité na yango na boto signonso to lobi sous merci na libota merci na mosali ya Nzambe pour la tango ya komona te soki tokosala ngo na lombango même pendant 5 minutes bafungoli couvercle tobandi na mosali ya Nzambe oyo aexortaki biso aleki basali ya Nzambe papa Faustin azali wana aleki mbala moko totrene te otali mbala moko te libanda kolengela transport tosala ngo na botosi nyonso tozali bana ya Nzambe otali ote mbala moko libanda kolengela transport mpona koakompanye mama Marte na derniere na ye ya suki wana shofer ya communautaire soki ezali libanda atekisa motuka na kati ya yo okolingi tokendela Vicky. bakovanda tango moke liwa ekoyiba bango yango pasi na motema nani akoki kosunga ngai wete pasi eleki ngai
nakobelela na nani yawe eyano nakozawa pinzoli na miswesi okolela elekinga kati ya pasi nafukami nakoluka nde lisungi nani akoki kosunganga wete pasi elekinga nakobelela na nani yawe eyano nakozawa sunga ngai na ntango oyo mosunginga na motema soki yo te nkolo Yesu nkolo nanga na beleli sunga ngai na ntango oyo mosunginga na yebete soki yo te nkolo Yesu tolia ndeko moko olaki mokili na magie ya makambo ebele elele oyo Yesu abianga ye azali moko kati na basali na mokili oyo ezali nde ya notemo anga mokili oyo makambo ebele atangwisaki bomoi na ngai na bazala ya papa na maso nazalaka kumonenyo nai nazalaki oyo makambo ebele kasi tano na nzambe ebeti azali nzela solo mpe moto moko aleluya amen obele bomoi na yo ngana pesi na yo ongatuni ngana pesa na Yesu beninyo Distingués visiteurs, curieuses et curieux, mesdames et messieurs, à vos titres, rangs et qualités respectifs, nous souhaitons à chacun et à chacune de vous la bienvenue au cimetière moderne, urbanisé, sécurisé, fleuri, dénommé Paradiso, entre lune et soleil, un lieu de recueillement et de repos des âmes. Sur ce, nous vous demandons de vous lever pour recevoir la dépouille de l'illustre disparu. Merci et veuillez vous asseoir.
bisika ya kobwaka bosoto ezali bikolo eza pembeni osilisi komela mai obwaki sachet na kati soki posa ya kokende nzongo iketo nzongo inene malita paradiso elengelaki mai oyo etiami kisi mpona kosokola maboko mpe kobongisa lilita mitali bobele basali ya paradiso bobombisi bwa lilita lizali okoki kobombisa lilita na yo ya mwasi na yo to ya bana na yo to ya bato ya misala na yo esika ya kokunda bamizamaka ololenge na bango oyo tobengi quartier mek ezali ya ofele tongo moi pe pokwa bilo na biso ezwami kati ya procure ya Kisangani bisika ya kotelemisa kinga mituka pe tukutuku ezali kasi telemisa mutuka na yo na lolenge ya kobima oyo tobengi na lopoto position de sortie kobosana koboma minda te po mbala nzike tozwaka kokoso mpona kozonga babatri esilaka moto pe foto mosusu mpona bopeto ya kunda esengeli kolanda. Distingués visiteurs et curieux, mesdames et messieurs, à vos titres, rangs et qualités respectifs, nous voudrions vous rappeler ceci. Quand un proche nous quitte, la vie paraît si fragile. Ces moments d'intenses émotions, tout paraît fragile. Et nous devons savoir que la mort n'est pas une fin. Elle est une promesse de se revoir dans un monde plus beau, un monde de paix et de sérénité. Le temps passe, les souvenirs s'instampent, les gens nous quittent, mais le cœur n'oublie jamais la personne. Nous garderons d'elle les souvenirs d'une femme esquisse de valeur morale à l'immortalité qu'il en. À sa douce mémoire, recevez nos sincères condoléances. D'une attention soutenue, je vous invite à suivre les mots de compassion. Pour louer l'Éternel Dieu Tout-Puissant, lui qui est Alpha et Oméga, le commencement et la fin de toutes choses sur terre, qui a voulu que nous puissions nous retrouver en ce lieu et en ce moment, dans ce cimetière privé et moderne, des standards universels dénommés Paradiso, entre lune et soleil. Baptisé Jim Lobe, à l'honneur de Judith Mami Lobela, première inhumée dans ce cimetière avec honneur et dignité. Dieu nous réunit à cet instant douloureux pour accompagner dans sa dernière demeure terrestre. Nous saisissons de l'occasion pour présenter devant sa famille restreinte, présente et absente, amis et connaissances, tous très affectés par sa disparition, toutes nos condoléances les plus attristées et tout notre réconfort. Maman Kolokota Wasinga Marthe est née en 1955, le 6e jour du mois de juin à Kisangani. Fille de papa Kolokota Longange, originaire du secteur de Yanjali, collectivité de Yaokanja, territoire d'Isangi, dans la chère province de la Chopo. Dès son vivant, elle fut mariée à Monsieur Djunga Yemba décédé. Dans leur union conjugale naquirent 6 enfants, dont 2 décédés. Chrétien de l'église de Crisco, louange et gloire lui soient rendues. À tout humain que nous sommes, nous devons savoir de douleur que nous procéderons bientôt à votre ensevelissement, et cela avec honneur au quartier au Capit 2, tombe numéro 062, barre femme adulte, barre octobre, barre 2021. Posée à 350 kg par mètre cube. Elle sera identifiée par
une croix métallique teinte en bleu blanc. Telle est la nouvelle adresse de regretter Maman Kolokota Wasingama, commune de la Makiso. Regretter Maman Marthe. L'architecture de cet ouvrage, répondant aux normes universelles prises en charge par votre famille, servira de mémorial aux générations futures, car sa maintenance courante et permanente est garantie. Zambe alimbisa masumu mayo pe ayambayo obokonzi bwaye. Amen. Je vais à présent inviter l'organisateur du deuil pour un petit mot de remerciement et nous donner la suite du programme. Libota Kolokota pe na libota ya mama Yoa bazongisi matondi na bato nyonso oyo basepelaki ete bakabola mawa oyo kobanda le 24 kino lelo balobi merci na nyonso bosali na basacrifice nyonso oyo bomipesaki na yango. Mais programme ekozala boye sima ya awa kokitisa nzoto na libulu makambo nyonso ekosalema na ndako. Donc pe na ba cérémonie mususu ekoyeba kozwa ba solution na matondi na nyonso na ba sacrifice nyonso bosalaki dira événement oyo ekutaki ne bango. Directement passer au dépôt de gerbes de fleurs à tout seigneur, tout honneur qui va, n'est-ce pas, déposer sa gerbe de fleurs en signe de commisération envers la famille de l'illustre disparu. Sur ce, j'invite l'équipe collaboratrice du cimetière Paradiso à déposer sa gerbe de fleurs. Yesu afuti nyongo ngala zona mpunda ayo kibongo Yesu alobi bima atoko mikopola asekwisingaye asilake likia Yesu boyi kotika balajinja kinzoto Yesu boyi kotika nabunga kiti Antoine Mingi après cimetière Paradiso tobengi bana ya Mowei baya kotika liboke ya fololo na bango. Zina kacha koma Imelinga na ndoto Avongo Basibaki mabanga Nakomaki nasuka Okutinga na pasi Ozu defensanga Le cimetière Paradiso présente ses condoléances à la famille éprouvée. Nous allons à présent. Chante avec moi, on y va. Merci beaucoup. Les amis et connaissances de Fabrice Simeti.
na mawa nazoki nesengo osali ya mingi inyangwa malonga kutikati na ngai oakanizanga nalingi ye mingi napesa ye tini nasilima ye mona dalola majelu bakita toyemba mpona yo balongolaki nga na bisa ntango lipamboli eyaki balukaki bazwaki ntina nga. Merci beaucoup. Nabanzi ete tokomi na suka awa omalita paradiso toza na devise ese moko, c'est non à la profanation des tombes. Profaner une tombe est une malédiction. Bato balali awa à un certain moment bazalaki lokola biso. Alors tant tozo kende kokunda mama na biso tozwa attitude ya bana ya malamu komata likolo ya kunda te epekisami makasi kobwaka pe busoto te tango tozokota na quartier okapi te tokokuta esalemaka awa epai na biso. Sur ce, je vous demande molingami malamu balingaka mpona bozwi te balingaka mpona bizalini yango nabengi yo moninga na lisolo ya bolingo maloba ezalaka na nguya oyo etondi motema suka sembe boye bimisa kozala na moninga malamu ezali bozina ntango apasi moto akosungaka yo soki pasi na motema na labima yo oyo nakosala moso ekoki na mokosa ololosimotema yesu tobatela kimia, tobatela kimia. Awa na cimetière Paradiso tobandaka na mabondeli avant kokunda mowei. Alors tokosenga na pasteur akobondela, après pasteur akobondela cimetière Paradiso elengelaki ba fleur naturelle oyo bakopesa na moko moko tokobwaka na kati na sinya bokabwanya mama na biso. Nous lisons les psaumes. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans des verts pâturages et il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires, tu induis ma tête de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Toto Dio, te rendre grâce et pas na yo, parce que yo allez mettre à temps, aux mettre à ma circonstance. Lola ekoleka, mokile ekoleka, kasi loba na yo ekoleka te. Yo lobaki, ozali poussière, pe okozonga na poussière. Lelo liloba oyo ekokisami. C'est pourquoi nous prenons le corps de ta servante, de ton enfant, Marthe. Nous venons déposer ce corps dans la terre. À la terre, ce qui est à la terre. Pour que Nzambe, au kanisa mama Marthe, tu es bien à mon colo. Il y a des séquois. Akosekwa peto kokumisa kombo na yo na santi sikunda oyo na kombo na Yesu Kristo
topekisi misala ya molili koya kosalema awa tokangi bondoki tokangi soloka transaction nyonso satanique oyo koluka koya kotripoter le corps de l'enfant de Dieu to détruire yango au nom de Jésus-Christ. Seigneur, biso basali na yo topamboli esika oyo pe toza ko remettre le corps de ta servante Marthe tozozongisa ngo na mabele pour que loba na yo ekokisama. Tia kimia na kati na mitema ndengo lobaki kotika biso lokola bana étiqueté mais oko consoler biso. Tikete libota ezwa consolation. Pe kombo na yo ezwa lokumu. Tobondeli boye na kombo na Yesu Kristo mokonzi. Tobondeli. Amen. Funérailles, descendez de la vie. Awaki fololo na ye pe tofungola awa tobwaki oyo nakelaka motema yone mwinana nzela oyo nabilaka nakokimeli tutuke yone maloba ya momo ete molingana nazelaka oyo ekamamina yo yone kole
ekangamaki miso na baposa ya nzoto kino na bosa na ye te nzoto ezali ya koleka kasi molimo oyo eteni na Nzambe ezali ya seko nzoto mbuma ya lisumu yango etondi polembu nzoto euta putulu yango elingi kolia komela mpe kolata kasi suka nango ezali se lilita bandeko atako sepelisaki yango sukasuka ekokufa nzoto yo mabele